Voilà, yangai bandeko. Toye lisusu na tongo ya lelo. Pour que to solola, toye banine zali koleka na terrain. Ndenge na yeli boso na bino. Bana mboka. Ba congolais de père et de mère. Nazali vraiment ne sengo makasi. Naza vraiment ne sengo ya makasi. Ya komona ndenge Willy Ngoma, Willy Kafuru Mweto, ndenge akimi na Uganda. Tukobeta masolo awa, toyeba pourquoi Willy, oyo bino bobobenga ka Willy Ngoma wana, Willy Kafuru Mweto. Na Bertrand Kafuru Mweto, ye wana bisimwa. Na mususu wana, oyo tobenga ka Makenga Sulutani, ye wana Makenga Kafuru Mweto. Bangonyoso bakimi, bakimi. Natao tozono ba oyo bango wana na mboka ya Uganda. Ndio moni tokobeta masolo toyeba nini salamaki. Pop ba ride otobeka le ride affrontement. Ou le ride combat. Oyo salamaki na mukolo ya dimanche lobi. Motepelaki motepelaki. Ndio moni na kokota na kati ya Muzindo ya masolo potoyeba. Nine zoleka. A part wana abana mboka, tokobe tape masolo, ya réunion. Réunion oye salamaki na mukola samedi, na hôtel Rotania. Hôtel Rotana, ezali awa na Gombe. Ezali réunion oyo, batu bakota ki réunion wana ezalaki, batu otobenga ka batu asadeki. Batu asadeki, na batu oyo, tobenga ka batu ya FCC. FCC oyo ya Kabili bango wana ndio moni baba kotaki réunion bakotaki réunion sikoyo esengeli toyeba na réunion wana basolola kinini po biso toza wana poto denonce la kaka makambo oyo basokse bazo sale yango kaka me na mukola lelo masolo eza ebele na kotali sabino rencontre ya muto tobengi le commandant Le commandant Otobengi Alfasar. Alfasar, Ye Azali, commandant ya Bato EAC, Bato ya Force Régionale. Alfasar Kyungu, Ye Wana, Kenyan, sorcier. Ye pe, Tobe Tamasolona, Ye. A part Ye Tobo Sanate, Muto Tobengi Matata Pono Mapo, Ye Akimi, Akimi, Tobe Tamasolona, Ye Awa. Soki aza na mboka nini. Voilà. Bande kolangai partout. Bo aliko landa ebino. Ndeko mwana na bino. Kongole. De pere de mer. Président loba. Mbote partout bozali. Mbote na bino. Namokili mobimba. Mbote yaya. Mbote makasi. Mbote lisusu. Po bozo pesanga esengo. Esengo makasi. Esengo. Botiki ngate. Botiki ngate bolobi. Non. Tokotika président loba boete. Aza mwana oya biso moko to botaki photo pesa kayeba conseil photo tinde la kayeba video photos comme la kayeba ba message nyoso nyoso très bien yaya yango mona batango pe na liko ya liboso na bino na liko yanduka nazo mata vraiment makasi nazo yanduka mbote yaya mbote partout bozali pe lo boko ya tata emo na bino nguya ya nkembo ekota na bandako na bino po tata o asali mokili Nase, nalikolo, nanyoso, nyoso. Esengeli, abate la mboka na biso, abate la mukwa ntombolo. Moto wa makasi ekita. Na ndako abayini. Atana na bana na bango. Na familia na bango, moto epela. Epela yaya. Moto ezi, oyo kufa kate wana. Yangonde. Oyo kuto ataya Sodom na Gomore, za mukie. Moto vema ya makasi, kota na bandako na bango. Même les impérialistes, et quand t'as vraiment été tombé, et c'est ça. Pour moi, ça, là, on est ma béwana, on va bomber la rabbi, on va congoler vraiment, tout détruire, et c'est ça, on va faire la moto. Na combo na Yesu Masia de Nazareth. Amen, partout aux Ali. Ton dimi, amen. Amen. Voilà le numéro Ali, plus 243, 81 219, 1348, plus 243. 81-219-1348. Merci beaucoup, Tokuti Nakati Masolo. Bana mboka,
Et yambona ya kobeta masolo mususu tututu oh ya eh matata ponyo ya boy ya boy non nazo bandana nu na masolo o ezali elenge o eza elenge zo pesa biso ba congolais ba jour oyo apeti ya kolia pe apeti ya kondima ke nous sommes les congolais eh ndeno moni na kena este eh na ke vraiment kuna na este na tel sabino musala oyo bana mboka eh les résistants les patriotes hein, les Ouazalendo, on va aller ça là sur le terrain. C'est dit jamais vite, tomonate. Tomonate, yaya, tomonate. Nde omoni na li kobete la bino li solo. Nata oyo tozali. Plusieurs terroristes. Yaba M0, le kafuru mweto. Bango moko ebele, bamiye komi bonza. Et pa yaba Ouazalendo. Po pression le ki. Moto le ki. Baye koko komi bonza bango moko bango komitika pe ebele bazali capturé bakangi bango nakolo ba plus de 200 de 300 de 500 oh bazali capturé lobi na mokolo la dimanche et pa ya bana mboka les résistants wana tozali wapi tozali na mboka moko to bengi Burungu yango wana Burungu ba capturé bango pour Burungu ezali a au moins à 10 hein 10 km na cité Yakitsanga voilà yango moni nazali ko la kisabino avant ya na commentaire na ali ko la kisabino photo yango wana photo wana bomoni wana ye yaka furmo eto ya mutoto bengi terroriste rwandais oyo lobby emoko ayaki komi bonza na ville oto bengi na cité ya Yaburungu wana tozali na tongo na groupement tongo ayi komi bonza ye moko pe alobi ba ninga langa msuka zoya bazala na sima soki ba ye bobo ma biso te pardon toza malade bo pesa biso ata so medico boko yeba ya bon kutu bo sali bien pona nga bo sali bien bo ye komi bonza na bino po bo lingi te bo kufa. Et c'est mieux vous à la tana boloko. Très bien. Nde au moins na minoko na bango, bango moko balobi. Ah! Batu wana to moni ba terroriste wana baka furu mweto. Bazalo kuta makasi. Wana nde bazoloba, bazo funda. Et pa ya komanda ya ba Ouazalendo. Balobi ba baka furu mweto wana bazalo kuta makasi. Masonge na minoko na bango. Bazo kosa biso ke. Oh, et sengeli to bundela mabele, mabele eza mabele na biso moko photo bundela yango. Donc les ezali conflit communautaire, tozo bundela. Conflit communautaire, photo zo mabele na biso oyo. Donc selo bango, ba Nord Kivu wana nyoso, ba Sud Kivu eza ya bango. Selo ba Rwanda, eza ya bango. Nde o moni bazo diaboliser ba peuple rwandais, ba kota na armée, ba yako bundela mabele. Oye mabele ya mboka batu. Yango bafundi ya, yango wana bafundi. Bango moko baba, bimisi nyoso. Nde omoni ba yeko mibonza. Pe omoni ba mususu ba vanda na bangote. Nde ba yeko tumola, bana mboka le resistant, na butu ya dimanche. Butu ya dimanche, a partir ya 3h30. Bango croyant ke le Ouazalendo balala ki pongi. Njoka balala ki pongi te, bazotala. Njoka bazotala. Tango ba yeko meka bango bo yaya. Wanto zaka na tongo kaka. A 10 kilometre na cité ya Kitsanga. Tango ba yeko ko tungo la bango yaya ba zwi lokito. Moto epelaki. Moto epelaki lokito. Ya manduki. Ya masasi ya nyoso. Nde omoni. Ba yeko neutralize. Ba yeko boma. Ba yeko boma. General ya baka furu mwetu. General oyo ya ba terroriste ba terroriste rwande bango wana baka furu mwetu. Nde omona ki ba boma ki ye. Ba boma ki ye. Epa ya bana mboka li Ouazalendo. Tango ba bomiye. Ba juye mbala moko ba lokoti ye. Ba bandi komema ye. Wapi na site ya Kitsanga. Pour ke ba yako pesa ye. Et pas y a les autorités militaires congolais. Nde omoni baka furu moto. Voilà. Nde omoni tango bazo
bazome ma ebembe wana ya général ya ba terroriste ba M0 bazome me bembe na ye na kitanga nde omoni troupe na ye baninga na ye ba disciple na ye babandi ko ya kolanda sima sima bazo senga pardon yaya pardon les wazalendo les résistants les congolais les vrais congolais bo pesa biso ebembe wana bo me mate pardon nde omoni tango babande ko ya wana et pesa ki panique tango ba komi pembe na kitanga pesi panique population babandi ko kima population babandi ko kima po je pense que belé bo tuna kinga président lo ba panique ezala ki na cité ya kitanga qu'est-ce qui se passe il parle bazuite donc un chef terroriste hein chef ba terroriste rwandais hein général ya bagafuru mweto nde ba boma ki e pa ya ba résistant tango bazome mebembe babi misango na kitanga ba pesa ngo na maboko ba fac de c nde ba disciple na ye babanda ko landa na sima bazo beta masasi pour que bazwa ebembe wana ba keni nango donc c'était ça nde panique wana tomona ki peuple babandi ko kima et tango ba wazalendo bayaki ko déposer bayaki ko déposer ebembe na kitanga et pa ya les autorités congolaises ya armée bazongi mbala moko bake ko take bango ah ya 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 ya, ya bibembe bibembe oh to benga kale le hein les cadavres eh ya baka furu moto bibembe nde omoni ebele bakangi bango pe bibembe atango na kontango na moni deja c'est plus de 100 ba ça est 20 ou ba ça 30 eh bibembe ebele ba mwili mwili bango allez bala moko bole kaboyi ba mimi bango na kitanga très bien yaya les wazalendo les patriotes les congolais ba vrais congolais oto ndimito bundela mboka nde sikoyo tangu ba wazalendo oyo ba jeune patriote oyo bazali na Butembo mupanjone ba Bukavu kuna tangu ba yoki nyoso wana balobi jamais tokolinga maboko te nde omoni ba keiko loué ba grand car mituka minene ba keko ko zwa mituka wana minene wana ya ba ben allez, babandi kokota, babandi kokota, babandi kokota, mituka nyoso etondi. Balobi allez, direction wapi? Naruchu. Direction Naruchu. Je pense que bozo mona déjà bango wana. Bana mboka. Denge bazo ya bango wana. Yango wana ba konvoi. Mituka yango wana batondi. Bango wana ya botala bango malamu. Bango wana. Batondi babalu. Balobi ndenge tozo kende boye. Toke ko renforcer baninga na biso na Naruchu. Pour que lundi, mardi, to bimambala moko na Bunagana, to boto la masolo. Ce qui peut battre, ya baka, baba, ya se yo, ya bato, pete wana, ba meki ko kalebi soye, to panzi mbala moko to lekani. Très bien. Bon, se mobilise ya ya, to se mobilise pacifiquement. Pour que to yeba ko benga na bandoki ya Congo, ba yini, bandoki ba soksie, ba zonga na bamboka na bango. Yango na ebisi bino, tangu wilingo ma amoni deja ba mituka wana minene wana ndenge ba bana mboka bazoya balobi ya biso awa jamais toko vana na frontière ya Bunagana te bale mbala moko wa bakimi bake na Uganda hein wilingo ma wilinga furu mweto me vanda wanati hein okime lini vanda msusu wana pe nani oyo Bertrand ka furu mweto. Mais vanda wana, bon vanda wana na Bunagana, bon zela wana, bon tia administration na bino place wana. Ce qui boza bi lombe. Mais bino wolo baki awa ke nou le kafur mweto, wilingoma, nanyo yo, makenga, kafur mweto, oyo msusu oyo, beritra. Mais il faut dialogue, le dialogue direct avec le gouvernement congolais, ou bien avec lui-même Tshisekedi. Ce qui est zalite, biso toko lungwate, toza wa toko kufe la wana mabele a Congo. Siko bo niamu bo kimeli nini me bo vanda wana bo vanda awa moto pe ya ba wazalendo pe zo yakaka ya Congo democratique n'importe ya fachi makambu tokomona pe bana ya mikie ya Ruchu pe na betela kibino masolo na bango n'est-ce pas ya tata oyo na mukola samedi ke tata oyo n'est-ce pas un officier ya la police nationale congolaise a kimaki a kendaki ko rejoindre bagafurumweto ba terroriste
si qu'on a l'obaki avec quel objectif peine à y bisaki bino que akima ki pambate akenda ki na 5 armes auto lobela ki type type AK-47 akenda ki na yango pe ba munitions o ya mema ki c'était 180 munitions o ya kima ki nango tata oyo pe azaye mo côté azaye mo côté ba na mboka eza message o nazo pesa et surtout na chef de l'état eza message o nazo pesa et surtout na mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo eza message o nazo pesa et pa ya ministre de l'intérieur Peter Kazadi yonde o tali ba policier nazo lobango nazo répété et sengeli réforme ya makasi na kati ya la police mais soki réforme ko banda photo ke nan kuna na uvira na sidi kivu photo balaye bango nyoso baza na kati ya la police les officiers wana ne sont pas les congolais sont des étrangers les rwandais et les ougandais bango wana nde baza à la base ya insécurité ya koyeba ka ko financer les groupes armés. Je pense que message est leki. Message est leki. Yango moni lobi na vandi na zolanda. Commandant ya 3e zone de défense hein Otto Bengi na Kombo commandant ya 3e zone de défense justement oyo akendaki hein oyo akendaki na plateau de Minembwe. Pour la totale sa population que et singeli population ba travailler elongo na les autorités il y a la police pe les autorités militaires mais ngai na lobi oui population ba travailler na bango mais ba autorité ngo bozo tinda bango ba travailler na population bango nde baza bandoki bango nde baza nde ba traître yango te lobi bozo solution hein? Bozo solution protocole linga teto ndi makaba bozo ba yabui ngana benga wangu eza buzoba ya makasi. Hey, eza buzoba. Oto kondi mate. Ata muketo kondi makaba buzoba oyote. Tango biso ba president loba tozo denonce. Tango tozo pesa message. Hein? Bino pe guvegne ma bolla laka pongi ya pambala pambala te. Esengeli boza laka eveye. Biso peple ba wazalendo to boi kolala. Siko bino boko lala kuna nandenge nini boza laka kobo yifadike. Boko zaka ba kobo yifadike te. Tango biso tozo ko se pumone tozo pesa bino masolo et sengeli pe bo ramasaka yango poto yaka na ba avec ba précision nazo ko gaspiller ba énergie pona ko sala ba recherche na yeba nani oyo azo ko pretibe sécurité ya peuple congolais tango na zui identité na ye na memi na pesi bino voire même tozo ko commissaire tragase to yebaka et sika bandoki wala bazali ko vanda. Allez, Moussala na bino, bon matakuna, bon ko déboulonner batouana. Bon ko déboulonner bango, ce que vous avez répété, bon yeb sa ba wazale, ndo ba kota na terrain. Bino bo vanda wana comme ça, bon zela kaba, cessez les faits na bino. Mais oui, c'est ça. Bon zela kaba, cessez les faits. Biso ba tuto aliko ko yandu, tira to yandu na terrain. Voilà, je pense que message est leki. Message est leki. Nde au moins, nazo profiter le sousou, nazo lo ba na gouvernement. Pour les lois, il y a un gouvernement. Il y a un gouvernement. Les lois, il y a un gouvernement. Le gouvernement, il y a un gouvernement. Pour les bossons, il y a un peuple. Les lois, il y a un gouvernement. Il y a un dialogue, il y a un dialogue, il y a pamba pamba. Dialogue, il y a pamba la pamba, il y a un hôtel, Rotana Kuna. Na Gombe. Bato Sadek, il y a un Yakiawa, Bato Sadek. Oh, on a bien les organisations de l'embele ya pété. Et ça, on a cassé. Bon, organisation, oh, ils allaient, baza ba wumbu ya impérialiste. Ba wumbu ya ba occidentaux. Ba yaka yaka, ba yaka, réunion. Pena, bo yambi bango na kata Kinshasa. Baza ba toko yamba rate. Bo yambi bango pe bo, ne sengo nyosu. Bakoti réunion kuna ya bakoti réunion. Ce qui bon moni tenga na moni réunion wana. Bakota ki réunion samedi. Awa kana Kinshasa wakuna na hotel Rotana. Na kacho hato moni batu ya. Batu ya délégation ya la MONUSCO. Oye ba yaki wana. E na batu ya FCC. Ya Joseph Kabila.
Mais basololi. Basololi to landi ndenge ba basololi. Hein? Ingénieur, mais quand on a bougé, madame, ma solo, non, ma solo, bientôt, pour te passer un message, madame. De mon moment, ma solo, il va dire qu'on a congolais. Mais si quand il y a photo, tout n'a pas eu, message, il y a un seigneur n'a pas eu, il y a un solo. Tant que tu as eu, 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 ba toi FCC na kati ya réunion wana ba sengi na Sadek ba lobi na Sadek bino Sadek biso ba toi FCC ndeto bengisaki bino boya wana Kinshasa pour que boyo ka biso message to kopesa bino nde omoni to ali ko yebisa bino eh hey, boyo bisati chekedi chekedi biso ba toi FCC biso ba toi to lokaki Congo pendant 18 ans plus 3 ans qui m'ont dit, ça sera bien l'élection de l'Ikolouana. 21 ans. Biso bato, to dirigeant qui Congo malamute. Biso bato, to boma qui ba Congolais, na régime na biso. Oto, to tinga qui ba Congolais na nzala. Oto, sala qui nyonso nyonso ba Congolais, to sengi na tichege di boui. Biso, ha, bato a FCC, ha, le sorcier, ha, bandoki. Ton dimi na biso, tichege la tikala na pouvoir. Azala wana na fonction na ye. Azalawana comme le président de la République démocratique du Congo. Mais to kende kaka na dialogue. To kende na transition. Pour que biso pe bata FCC et permettre biso tozo ba candidature na biso. Yada ba députés nationaux, yaba députés provinciaux. Pena président na biso candidat de la République. To kende ko déposer mandok. To kende ko déposer ma solo na CENI. Pour biso pe to participer na kati. Yango posa na biso. Toza nango. Biso de relingate que bango ba kene na maponami biso ba da FCC toza la origé hors terrain total la kabango libanda toboyi mais biso to lobi ton dimi na biso ti chekedi atikala na position na fonction na ye atikala wana azala wana mais to kene ka na transition yango ba solo na kino bikuna siko yo premier ministre Sama Lukonde ozola nanga et siko zali on dimi yango eh muko antombolo Félix Antoine chekedi chilo Ozola Nangaye, et si vous zali kuna na cité de l'Union africaine, est-ce que yomoko oza conscient ondimi ba biloko wana? Soki yo ondimi yango biso peuple toboyi. Ah, biso peuple tolobi, pas question de dialogue, pas question de transition. Donc elle na transition poto sala nini? Po biso peuple to gagner nini? Ah, mutuna yango na po biso peuple biso to gagner nini? Libongo tulu zéro. Kaka bango batu wana. Tango tozalaki nan to komi pembeni ya belekso te seni nan voir même a banuko s'enroler biso peuple te batu wana bazalaki na message moko babanda ko lo baboye ti tsekeli to kotike la ye ata seconde moko te et sengela sale sa belekso les élections dans les délais constitutionnels si les élections ne sont pas organisées dans les délais constitutionnels ti tsekeli akozala libanda comme ça biso to même si transition ça ti tsekeli to yoka yango. Mais le lo yo to tchè nyonso na nzela na max machine nyonso et sengeli to ke na belection ba to anga ba mais les mêmes ba to eh ba changer maloba ba lobi eh non ti tchèke di ko sa se belection te eh to ke na dialogue si ko dialogue wana e ko za la pona intérêt ya nani pona intérêt ya nani ya ba kafrou mweto pona intérêt ya ba nani ya ba impérialiste ya ba occidentaux ya ba mindele ya ba français ba américain na ba allemand. Ngai président lo bana continuer ko souffraka na continuer ko senga kana ba na ba kongomani oyoyo nazoya ko pesa ka actualité chaque jour na lele kabango kabelanga boye o téléphone ekufingai na zangi boye ngana ko zala kamandiate na ko zala mandiate na ko zala mandiate yango to lobi pas question biso peuple to lingi ba je wana te biso peuple to zakuna te to lingi ba je wana te. Oh dialogue, toza kunate, oh transition, toza kunate. Biso to yebi tozwa ki ba carte d'électeur, to s'enrola ki to salinyo so nyoso. Etikali to oze la propagande. E banda awa na novembre. Soki e bandi le 20 décembre toke ko voter. Pas question ya ko lexata seconde moko. Le 23 de le 23. Pe bata sale ki ango bazawa nan ba kete. Bazawa. Komba yamba ki bandokyo ya. Il y a FCC,
bango ba sengi bongo bazo yambali susu Madidi Martin bazo yambali susu Katumbe Moses bazo yambali susu oyo PD hein oyo alobaki photo balana ye wana bazo yambaye tala siko kindoki bazo yamba bato biso peuple to yebite oto yebi ata originité. Pourquoi pas qu'on bengisa biso les jeunes congolais hein poto zali bolo bake biso salek to yakiawa alors tozo yamba ba jeunes congolais boya to yamba bino pour que to solo la bino na biso boya ko représenter peuple. Pourquoi pas boyambi biso boso lukaka bilongyo yo biso peuple to boyaka ete ya biso yango omoni nazo profiter pena lo bana message na chef de l'état poto biso peuple to kobanga kateke oh celui là c'est un président de la république celui là c'est le premier ministre boye na ndenge nini soki biso peuple to zo lo bate ba koyeba ndenge nini ke to zo sepelate na makamba zo sala yango omoni ngai nazo profiter message nazo pese za boye même organisation wana ya bato sadek ba soda wana oyo bozolo bake ba soda wana ba ya ko aider biso ba ko ya ko aider biso te ba ya te solution ezana e pa ya biso moko ba kongole botika ndengele wazalendo tozo ko tozo frapper tozo kene liboso botika ka bongo bo memela biso ba biloko moko ezanga tina te onga na benga biloko moko ya pambala o sadek ba yo sani tango ba ko ya ko kota na bangweza kana problem te Kobi mande problème. Kokota na bango ezalaka ezaka na problème ite. Tango bayaka bali koya bakoti la Sadek est venu pour nous aider. Mais tango to kosenga bango ke bobi mabotike na mboka na botika mboka na biso bokendi. Koma ka problème. To monyango abatu ya pete o ya organisation ya pambala ya EAC. Bato force régionale wana ya bato pete wana. Tout le monde va vantir, va salir biso. Tous les gens vont bima. Bosse, bobele, bossali et le côté. Bossali les bongo toulou. Bolonga bokeni. Balingite. Na place biso peuple congolais. To ali kolobake bossali et le côté. Bango mazo komin dima. Baso le bake oui. To sali musala. Oh, mais biso tout le monde musala te bango jamais. To sali musala. To rokende te. Faut te battre sous mandat musus. Et d'ailleurs, na yogi peke faut pas battre sous mandat musus. Soto comme le 8 décembre bazo bakse sou bango moko bazo baksa ataku to epa ba mindele makamwane za lakate to zana ba ndeko pe bazana ba France na ba États-Unis un africain un congolais ka doko fioto le na mboka na bango me bako refoule yo pe to yebi li solo ya ba papa we mandeke ba kanga be biloko na bango ba ndaku na bango ba kosela bango mo makamwa moko ezanga tina ba kangi bango. Pourquoi pour babazo tala ndaku na ya tongi wana kitoko wana les jaloux bato mitema mabe mais pour nangana lobi même basade ki wana bayate même ba oba yawa bazo solola wana bakoyamba batu wana ya opposa pete et bakoyamba bata société civile ba chole na bambongo bakoyamba bango na bato SSC bakoyamba bango ta bazo yamba bato ka baboya ki ke oyo baboya ki be election. Bazo yambaka bato yo oyo bazo lo bake photo ke na transition sans ticket. Bazo yambaka bato bazo lo bake fo bazo pouvoir na makasi. Yango siko tango bomona kabiso peuple na balabala to yindisi. Pourquoi bo tambola na balabala? Pourquoi pas saisir l'hôtel de ville, les autorités compétentes. Bo ya kite pona nini bozo ba mikanda. Biso photo bima na balabala, photo to ya kozo mikande pona bino. Beaucoup tango wapi peuple a panza wa panji mbala moko abimi na ko yako tuno na ndenge nini ke pe ngobila pesa nga mukanda kingani pesa nga mukanda ngana yako senga yo ngobila avanga biso to max to yi to yandu sa to sa la marche pacifique fana yako zo mikanda pa na yo c'est quoi ça yango ngana lobi botike la komba na biso jeunesse ya bino batata wana mikolo wana bolembi na bino botika komba e pa e biso ba jeune po biso ne to zo banga te. Bisonne toza wana pona ko tia mulunge. Je pense que message est déki. Nazala kia wana ebisaki bino makamwa matata ponyo. Na betela bino li solo na lobaki ke wana ezali paté. Ezali paté. Comment muto bazo bengisa na cour constitutionnelle? Hein?
dernière haute bien instance il y a ni bosso ya makasi ya mboka hein justice ya makasi ya ngona c'est mieux boy attaque tout court de cassation que que le refouler cour constitutionnel oye jija kana mo konja mboka et si ka les 9 juges compétents bazali mais ma tata pona zo boudé bango zo boya pe bango pe bazolo ba kono nous laisser l'état tant que il est sénateur à vie, sénateur, alors il n'y a plus moyen de l'arrêter de cette façon. Nandengenini. Donc, il y a un peu place à Zali. Il y a un peu de place à Zali. Il y a un peu de place à Zali. Il y a un Hakimi. Il y a un peu de France. Après, il y a un commenté. Ah, Hakimi, ah, Hakimi. Il y a un peu de Hakimi. Pour que l'on ait l'élo lundi, et c'est là qu'il y a un peu de se présenter. L'élo lundi. Mais selon. Bah source nangai selon source des informations hein selon bah tu nangai oh yo tout vrai bah moi en collaboration bah ça na kindu bah ebe bah boire quelqu'un déjà matière on le met nanga ah ande qu'on a biso président loba sorcier matata ponu azawa souste avajaga à partir ah ya kindu abimagi malamoko azana France abimindengeni abimindengeni ah biso toti d'abino lisu nikolo lisu a kendengeni na France. Oh, à quels soins médicaux à quel libella à quel libella tozawa tozaliawa voilà yangai bandeko solution ya mboka na biso ezali epa ya biso moko ba congolais bobele toke na kolila epa ba tuté oh sadek jamais nakata sadek wana baza ba étranger na ba étranger ba umbu ya ba impérialiste bino bozomo na ke ba noir nde ba ye. Namboka na bino bazaba noir été baye na casquette ya ba français na ya ba américain ba européen na ba américain bango nde ba ko commander bango bokota a bo bima boye a bokota te botele maka place wana bozali pona ko bloquer makam nyoso pona ko bloquer processus yango na lobby ya kolala kolamuka kolala kolamuka ba wazalendo baye bakiteke ba ko sauter ya baye banani oyo ba ba kafuru moto ba M23 ba yeba kitenge ba ko sauter lelo wilungo mayewa na kimi na Uganda makenga yewa na kimi na Uganda o nani hoyo Bertrand Bisimwa a kimi na Uganda lobby pe ezana general moko na ko memela bino combo o ba boma kina na kati ya bitumba ha na kit na pemena na kitsanga wana ebe mena ya mwana jeza na kitsanga. Yangwa na lobi ba kundangote fo ba bua ke yangwa ta ba soso ba lia yango ba yeba kite mais yangwa na zolo ba pe na ba imperialiste wana et surtout la France azo ko miye bate boko la lanzala boko luka place boko kote la papa etche na yebisaka biso dès que l'idée pèse au pouvoir Belgique Union européenne ba ko tale la Congo na fenêtre soki ba miteite. Voilà les cigarettes aux okendi. Banamboka télévision zangonga. Baibobenga ka yabino. Moi namboka. Congolais de père et de mère. Président Loba numéro Zali plus 243. 81 219 1348. Merci beaucoup.